ndeko senater jean pierre bemba gombo azali moko na kati ya bana ya ekolo ya mboka ya congo demokratique ndeko senater jean pierre bemba gombo oyo ezali mabele ya bakoko na ye azali moko ya balidere politique ya monene na kati ya etando ya kongo mpe azali moko ya baopposa oyo bazali

mbote balandi émissio oyo ya tolobela vi toyebi ke site ezalak kaka moko mpe etikala moko na bokasi te ya monprésidet papi gan kuna na parismopresident mm, papi gen nayebi ke bokasi te ya boye etikalaka epa na yo moko bmissio ya kitoko boye lelo tokitaki bongo awa na komine ya ngalema wapplace tokutanaki na ndeko bien veni tokodecouvrir ye ensemble tokoyeba soki azali nani ensemble parcke po decouvrir bato ya boye fo ezala kaka na tolobelavi En plus, tout le monde a vu et de Koufaka Kabato Maele, le col de de Bonjour, de Kobienveni. Bonjour, euh, monsieur le journaliste. Bonne santé. Eh, Nangolo, en tata Mokelitoza, malam? Ok, Mokimobimba et Zota, la Yonan, Koukikoïe, Bayo, mais Batunion, Soté, Baebionébite, Okiko kiko se aux Anani, et puis que aux Anna Politique. Est-ce que Oki Koeb sabi sur politique ou Salani, pe aux Anani? Bon, premièrement, na Tondi binobotondi. parceke ezali baémissio moko oyo ezali vrimen parmi ba émissio oyo nalandaka mingi ngai nakanisi baye bazali kotala biso na ba réseaux sociaux to na bilili bayebi ngai mpe baoyo bayebi ngai te nabengami na ndeko bienveni lelo nsiku nazali moko ya bana ya mboka ya ekolo ya kongo ok toyoki alobi azali moko ya bana ya mboka ekolo kongo mais ndeko bie venir biso toyebi ke oza na politique escee oki koyebisa biso vraiment na politique oza honorable to oza cadre na parti moko boye okoma bon sembo makambo ndeko les journaliste outi koloba ezali mpenza se bongo nazali moko ya bakteur politiqe na kati ya ngaliema précisement na qartie na ngai lokunga mpe na kuartie na ngai ya mfila pe sangamamba nazali mpenza koyebisa yo sembo tozali bato oyo tozali kobunda po ete changema tombongwana ya malamu ekɔta na ekolo ya kongo mpo ete ezali na bapaya te oyo bakoya mpo na kobongisa to kosala bolamu mpo na botomboli ya ekolo na biso ok merci toyoki motuna epoi biyano na ye boyoki yango tozokontinue toujours kokoba na ye ndeko kinde toujours na muzindo ndeko bienvenu na ebitelelo ezali arrivé Jean-Pierre Bimba ya Jean-Pierre Bemba to ebité ndenge o ebeli Jean-Pierre Bemba et tant que homme politique pay absence naïe na pays oyo elobela kioni bon ma tondomingi monsieur le journaliste ndeko sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo azali moko Nakati. ya bana ya ekolo ya mboka ya congo demokratique ndeko senater jean pierre bemba gombo oyo ezali mabele ya bakoko na ye azali moko ya balidere politique ya monene na kati ya etando ya kongo mpe azali moko ya baopposa oyo bazali kopesa mwa pwa na kati ya makambo to ya politique matali mboka ya congo demokratique bon koloba absence ya ndeko sénater jean pierre bem ba gombo na kati ya ekolo congo ezali mpe mwa mankma moko ezalaki mpenza na nivo ya famile to libota ya politique na ye moko mpe esengeli bato lokola ba jean pierre bembagombo mpe bazala mpo ete politique tokoki kokende kaka bato nyonso bakende na goshe te po okay, esengeli ezala nde bazali moko ya bato bazali kotia to bazali kopunza mwa nungunungu soki ekei malamu te na kati ya guvernema mpo ete bayeba ndeni bakoki kozongisa bango oy nzela donc absence ya ndeko jean pierre senatere bemba gombo na kati ya mboka ekolo congo demokratique ezalaki mpe mwa vide politiqe moko songolo na mboka ya kongoe o Ils sont de retour. Le 1er août, ils sont de retour y a sénateur Jean-Pierre Bimba. Ou a au PC, selon l'absence euh, de Sikor, ils retour de retour. Qu'est-ce que Bon. Et vais commencer par le fait République démocratique du Congo. Quand je République démocratique du Congo, na ne dis Tomoni omomosusu na kati wana demokratie retour ya mwana-mboka sénater jean pierre bemba gombo yango lizali kotalisa reelema ke tozali na jeune démocratie ezali mboka oyo ya bakoko na ye ezali mboka oyo ya bandeko na ye bakongole azongi topesi na nzambe merci mingi longonia na ndenge azongisi ye parcke oyebi azalaki na makambo oyo esalaki ete azala esika azalaki nsima ya kolandela yango bazous to court penal international atali ete esengeli bapesa ye liberté provisoire ndenge bango baza na compétence ya bango nde basili kolibere mwana mboka senatare jean pierre bemba gombo alor tokopesa kaka merci na nzambe tokosenga kima ezala azali moto bareroyo asalaki pet-etre na maimalekaki akoka susu na kozongela yango te oyo pe esengeli akamata lokola mateya ya bwanya ezala na ye nde moto akolaka bongo mpe akotambola malamu tosala politike ezali likambo ya kanda te zuwa te ezali nde likambo ya koluka intere ya bana-mboka nyonso ok merci toza bongo toujours na ndekolelo bn chikuasoloyeb

soki pwa eke na ngambo moko okomona makama ekozala mpenza mingi easi soki pe l ezali malamu okomona ete bandeko oyo baza, nangambo, so ba kende, ba, ba baza na ngambo soki balingi bakende oambolaao maambokkemalamu mpo ntango bakotelema populatio akoyeba ndenge nini ya koseretruve ba na badeklaratio ya bandeko wana bazali na pwa

ndeko mwana mboka lelo bienveni tico aza ko repondre toujour na bakestio na biso ya tolobela vi parceke bemissio ya boye fozala kaka nde na tolobela vi pourke osala yango itoko pibayo ngeo oyepe azali politicie aza moko ya bato oyo bazobakisa bwayai amboaongoaambokalelo bienveni ico oyebitelafi ass opostilaa toyokaki tomonaki makambo olekaki na mboka bavotaki bino lisus te mpo na nini bon ezali se bongo ndeko journaliste tozalaki bakandidat député provinciale na mobu oyo euti koleka ya 2015 mei mwana mboka journaliste esengeli na bino boyeba ete politique ezali na makambo na yango politike ezali na barealité na yango tolobi na lopoto ezalaki eh, mpenzaya bongo belayaseni esalamaki kebaebaso bazali na makoki ya koyela ngbe nde ya deputatio to maponomi ya provinciale bakende kotika ya bango mikanda mpe bafuta ya bango mosolo oyo elongobaaieongookendioa oyoesengelaiai ai nde toutikoloba ete politikezali na politike makambo na yango maponomi yango biso nyonso na mboka ya kongo tomonaki e ezalaki lisusu te alors esengelaki ete tozala na mwa kokitisama mwa moke nde yango omoni tokendaki lisusu na maponomi te yango wana tozali kobongama mpo na maponomi oyo tokokende mokolo ya le 23 décembre elongo na bandeko ya législative nationale bandeko ya provinciale mpe na présidance donc maponomi nde yango tozali kozela

na nzela ya kimia oyo tobengi na nzela ya maponomi to vote mpe kobomba yango ntango molai mpenza nakanisi motuna wana ngai na koyebisa yo hiyo nazali moko ya bato batomboli mosapi balobi ete tozali so kokende na maponomi mpo na kodefendre bapopulatio na biso mpe baproje di société na biso cetàdireke nazali kokonfirme yo nazali kandidat deputé nationale na circonscriptio national na si ya lokunga ndenge nauti koyebisa yo ndeko journaliste ezali oyo babengaka politicien nyonso azali na objectif ya conqete pouvoir ntango natali ete nakomi mena capable ya kokende kowela ebonga ya députatio nationale eza likambo te ngai nalobi nakozala suna provinciale ete na matina nationale yango wana azali kokonfirme yo na bapopulation mpe babase na ngai bayebi ete tokozali kokende kowela ngwende na kati ya députation nationale awa na lokunga na mokolo ya le 23 décembre scrutain na biso nde na baprovincia mpe na baprésidet oyo balingi kozala lokola bakandidatok okay, merci sikoy tooki koyeba oza na partini osala parti na yo o oyei eh, ozalaki na parti moko boye kelkonk sikoyo toyebi te osali parti na yo to oza kaka na parti wanaya bon, solo ndeko mwana mboka journaliste lelo ezali mwa mikakatano mpo ete yo mona penza moto akende kopostile kozanga parti omoni ke makambo mabongwani kolala kolamuka mwa yekeyeke mwa makambo mazali kobongwama mokolo na mokolo bomoni ete na mikolo mauti koleka tozalaki na probleme etalaki seite lelo bazosenga na badéputatio oyo ezali nationale se ya 3p elingi koloba ete parti politike nyonso bango bayeba ete kokokisa mai oyo seni asengi ya kozala na 3 ya sel nationale ezali likambo ya liseki te ezali likambo mpenza ya makasi alor ngai nazali na parti ya ndeko bazile mwana- mboka bazile oyo babengi mpe scd sdoolbolaipsdd ezali parti oyo babengi parti socio congolas de democrate ezali ya mwana-mboka ndeko basil olongo oyo lelo azali visi ministre ya intérier na kati ya mboka ya congo nde biso totalaki makanisi ma ye mpe totalaki mosala mwa ye boyebiki azali moko ya badeputé leplus zeli na kati ya mboka to ya ville ya kinshasa totalaki tomekaki kosolola to na ye tomoni ete ye mpenza azali na makansi oyo ezali kokokana na oy ya biso esengeli totambola ensemble donc mpo na koyebisa bino tozali elongo na mwana-mboka vice-ministre intériere oyo nabengi na nkombo na ya mse leexcellence uh, basil olongo ok merci bandeko ya mokili mobimba nazasi boza koyoka bituna biyano mpe boza kokontinue toujours koyoka bosabone toujours bosabonaka massiveme epuis bolandaka kaka tolobela vi site moko site moko ya nguya ya makasi honorable nga nabenga o deja honorable honorable lelo bienveni toyebi te en dehors ya vie politique oza na vie mosusu osalaka toni ezali se bongo motuna mpenza malamu mwana mboka ndeko journaliste nazali na filière ya domaine vétérinaire nazali munganga ya banyama oyo tokoloba nazali médecin vétérinaire boye ezali parmi to ezali biloko matindi ngai mpenza nakende kotala mpe makambo yango soki ozongi mwa nsima okomona ete ndenge tata mokeli nzambe nkolo mozalisi na nyonso asali okomona ete mboka ya kongo ezali dme espace agricole na monde bato bakoki kolona mingi bakoki kobɔkola mingi nsima ko ya bandeko ya bresil ezali mboka ya demokratike me lelo soki otali tozali na likama makasi tozali na nzala tozali na problème ya biloko ya kolia tozali na makambo ya ndenge na ndenge biso totali ete na misana tozali kosala ya élevage totali ete na ba éleverɛ oy tozali koankadre mikakatono maluti mpe mazali mingi yango wana tolobi ete esika bazali kokata makambo ya mboka ba élevere bazali te baveterinɛre bazali na mpwa te yango wana tolobi ete babundelaka mboka libanda te yango wana biso tozwaki ekateli ete esika bazali kokata makambo ya mboka esengeli baye bazali na misala ya bilanga baye bazali na misala ya kobɔkɔla mpe baye bazali na misala ya koswagnye banyama bázala wana presa mpo ete moto oyo akoki kopesa yo tolia malamu ezali moto oyo kaka azali kovivre nde makambo yango wana biso tolobi turu oyo biso na ba elevɛr bafermie ya mboka u tokotikala nsima te esika bazali kokata makambo ya mboka fo tozala represente mpo totala ndenge nini elongo na balever oyo bazotia biso maboko na bapopulatio na biso tokende kodefendre mosala wana na mboka na biso na kati ya parlemapoloz baambitio politike na biso na misala na biso ezali se moko tolingi relance ya agriculture na élevage ekende ndenge longobani po ete yango nde ezali kopesa bato nzela bazwa eloko akolia yango nde ezali kopesa biodiversité ya bazamba mpe ya bapark na biso yango wana bambisio ezali ebele tokoki kolobela yango awa tokozala ata znde mobimba tozali kolobela yango me na mosala oyo ya élevage nalingi kotalisa yo na lolenge par exemple ya bandeko bazali kobɔkɔla soso lelo komona ata mwana soso tozali koimporte yango na mikili na bapaya orke normalemen eza babiloko tooki koproduire yango surplace mpo na nini tozangi baferme parentale bitumba na biso lokola na mosala ya kobɔkola neti élevage tolingi ete leta ntango tokozala esika bazali kokata makambo ya mboka ministere oyo etali mambi matali to kobɔkola nyama to ministre ya peshe élevage nde apesa biso makoki mpe biso tokotya ye mosukusuku asala effort po ete basalela biso ba élevage parental ba élevage parentale ezali ba élevage oyo ezali kopermetre e produire basujet ya kalité ya malamu oyo ezali mpenza etalisami malamu na baspecialiste mpo na kotekela bana mboka ya bango mpe baproduire nini epuis tozali na mposa normalement ya banke ya crédit agricole ezonga malamu mpo ete mosala nyonso ndeko soki bafinance oyo te bapesi oy mabɔko te ezali na mikakatano po okende liboso tozali na mposa normalemen tozala na babatwar esikali ba bazali koboma nyama ezala oo ezala apropie na banrm ndenge elongobani tozali namosa lelo ngai na koyebisa yo nazali moko ya bavétérinaire bagene vétérinaire oyo nazali kobunda mpe nabundi makasi mpona monté usine ya fabricatio ya lima ya betaile lelo komona kaka eza kaka na kati ya mboka oyo d usi ya fabricatio ya alima ya betay oyo pe ezali ya bapaya me ngai nazali mwana mboka oyo nazali oo oyo nazalikobunda aw na, na vilya kinshasa mpo abmoyo ya babengia ya ya yango wana tolobi ete soki tozali esika bazali kokata makambo yamboa tokozala exonere mpe tokotambola malamu donk na bokus tolingi kozala prése esika bazali kokata makambo ya mboka mpo ete biso tozala mpe na facilité esika bazali kokata makambo ya mboka tozala na liloba ya koloba mpo na bolamu ya ba lever mpe bapopulatio na biso soki bangbazwi mpenza bango bazwi ba, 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 makambo ya malamu oyo ekouta pa na biso todefendre bango malamu okomona mpe bakozala ebele ntango bakozala ebele producio ekozala mpe ebele biloko ekokita talo tokolia malamu tokosepela malamu pe tokozalamalamo bozwi na bango eza kaka na makambo ya kobokola mpe ya kolona oyo biso lelo ezali partere ok merci toza bongona honorable lelo bienvenu chiko tobetaki masolo ya politique epuis tobeti masolo survie to, na ye an dehors ya politique misala oyo asalaka mais avant totala élima oyo na kopose questio moko ya mokuse akorepondre enga mpe na mokuseonl na artier nayooarnde ezali mwa mpasi ndeko journaliste ya koyebisa yo mpo ete moto aokoaooaeoe ndengeazali wana aza nabolamu na ye etàdire babengi badefo na bakalité oyo esengeli kosala nasalaa mpona bapoplatio na sala ba Nabokuse, ngai ngai nakoki koyebisa yo te ndeko mwana mboka rnaliste ke nazali malamu to nazali mabe m soki okozwa petetre ocasio ya kotuna ba bazali zingazinga na ba, ngai bango nde bakopesa yo matatoli na ngai hmm. merci na kolinga na réjie ya tolobela vi tolanda nainu elema oyo koma bongo tozonga nsima mama cristine

mpo na biso banso na kati ya kartie na biso elikya na biso ezalaka kati na ye ke soki apesi tokocia ye liboko mpo oyo asalelaka biso ya minene ezala ba, batata mosusu na kartie nain basalango te m soki ka yamaladi aciaka liboko na ye problème ya kufa akoko sin sirce ye moko sans otisatio ya artier oyo bosala boyebosala boye

oyo ezali moko ya bapano totiaka mpo etalisa bato ete tokomi mpenza na suka ya terminis <laughs> na biso ya sanga mamba precisement boma libala o bapano omoni na se kuna wana nde ezalaki plus mpona kosalisa bapaya mpe bana ya mboka mosusu mpe bana ya kartier ba aveni na biso donc oyo ezali moko ya misala ya mwana ya mboka oyo tobengi na nkombo ya ndeko bienvenir lelo ntikobon mwana ya mboka nakanisi nautaki koyebisa yo ndeko journaliste guvɛrnema ezali nde bato lokola biso oyo bazali kosala mosala ndenge longobani ma ezali mpe na ba bisika mosusu guvernema ye moko akoka kosala yango te esengeli kotika kaka mokumba epai ya e te oyo ezali mpenza eloko babengi assénisseme ezali mpenza babiloko ya ea... developpement omonaki mwana mboka lokola mouse lran desir kabila mpe a sonam ntango ayaki omoni deja ba, ba, ba repert mosus ebandaki korelance yango. yango yango biso mpe totikaki boye te totiaki makanisi ma biso mpo e na ko akompagne guvernemet eloko soki ederange moto nakanisi moto wana esengeli azala pei na makanisi ya, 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 ya malamu te uh. Okay, sikoyo toyebi te liloba nini oki koyebisa na bandeko bandeko oyo batikali parceke mingi baza kaka soki baélectio ekómi baomoluka kopesa bato ba 200 f basacomi yaloso bazal na ba ɛvre te mai oyo tozomona ba ɛvre ezali na baruele tututu baɛvre ba ezali toyebi te message eki ozalani na bandeko oyo bazo postile neti y uh, mwana mboka ndeko journaliste nautaki koyebisa yo ete ngai nakoki koloba bolamu na ngai te eza mpenza na litomba mingi te esengeli yo nde lokola ozwi ngonga osololi na bandeko mosusu na se mpo na vi to bomoi na ngai ndenge nazali kobikana bango wana ngai nakokomante te parcke moto aza na makambo naye malamumakambo na ye ya mabe me eloko tozali kosala effortke tosala bolamu mingi eleka eloko moko nakoyebisa yo peple asanga mamba mfila malweka baza lisusu dipe te nayebisaki yoke bango bakita bamata biso tokei na députation nationale comme bakandidat yo kanga date ya lelo bana ya sanga mamba malweka mfila bakozala presdent na bainstitutio ya mboka ezali mokano oyo mwana nyonso ya sanga mamba ya mfila ya malweka ya molende azali na yango lelo nauti koyebio na lopoto oyo balobi le meilleur conseiller seseliki vive la situatio ndeko moto akoki kokonseyka makambo ezali moto oyo azali kobika makambo mazali koleka yo ozali na nsanga mamba te oyebi barialité ya sanga mamba te mbongo tolobi bakende balia masanga bámela ba me tokokenda bango ensemble na urne bana ya nsanga mamba balobi bakobimisa bana ya bango moko mpo bátala mpe ndenge nini bakoki koevolue okmerci okay, merci merci tozalaki bongo na honorable nde tozobeta masolo tomataki boye tomona vre naye oyo koma tozonga na plateau esika tovai na honorable merci okay, merci na bandeko nyonso bolandaka émissio oyo to site oyo ya tolobela vi toyebiki site etikala moko oyo botalaka mokili mobimba soko boyi etali yo wana ngai nde zoengeso nalobi eloko wana honorable tokomi na nsuka nayebi te mofinale na yo mpona émissio ya lelo ezani boneloko na koki koloba na bokuse kongo ezali mboka ya bakongole ezali na bapaya te bakoya kopesa biso maboko ndenge biso moko tokosala tosengi na kimia tomoni boyei ya ndeko mwana mboka senatere jean pierre bemba tozali bana ya tata moko mpe mama moko bitumba kobomana ezali na ntina moko te tolingi tozala kimia tokende na kimia na maponomi na mokolo ya le23 décembre oyo akolongwa alongi yoweeaamboaliola slikate tozali banamboka ezali mokili oyo babengi ngele mpe mokili tournatour napesi mbote na, na bapopulatio na, ba na biso nyonso oyo ba kwa kolanda biso particulièrement na ba base na biso oyo ezali na mfila na sangamamba pe na ba éleveur pe na bino mpe matondi na bino ok merci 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 tokomi bongo na suka ya émissio na biso oyo tosaki mokolo ya lelo tolobela vi tosaki bongo dessente awa na kartier oyo mpo na kokutana na honorable honorable toyebi te soki bato baza ba na mposa basolola na yo bakozwa yo na nimero nine ndeko ngai nazali mpenza kompikrité nazali moto ya bato nazali na 085 620 72 31 085 620 72 31 Bongo on va faire un peu de temps pour les réseaux sociaux. Ok, merci, merci, merci. Et je vous faire un pour vous émission émission Finlande, France États-Unis. angleterre eh, parceqe toyebisaki bino tokofrappe tolobela vie ekoma dej tolobela vie tv toyebike tozotalama monde entier mpe totalamaka toujours monde entier merci na rsi eh, papa sisao azalaki bongo na nsima ya camera mo président christosala mm, lerokoma ntino mwana majestere ya solo le président papigen mozalisizs mozalisi. mozalisi. merci mama nkongo rg -er azalaka toujours pembene ya papa ndene nalobaka mama toujours pemene ya papa mosala ezosalama ezo kitoko mpe na elengi tolobela vi tolobela vi tolobela vi baninga <coughs> tal Ça veut dire tolobe la vie tolobe la vi